Réalité l'ami de personne. L'ami de tout le monde n'est en réalité l'ami de personne. Nakolakisa yo, ndeko na ngai. Ozalaka na relation na yo moko boye, ye azalaka bien na mutu nyonso. Oui, kozala bien na mutu nyonso ezalaka esukaka na bonjour, mais kozala bien na mutu nyonso, okendaka na bandako nyonso, yo bafeti nyonso, yo matanga nyonso, yo babaptême te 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 te, yo nde okomi espion oyo atutisaka biso mitu, songisongi oyo abetisaka biso makofi, eza nde yo. Parce que mutu normal akozala moninga mutu nyonso te. Mokili esalama na choix. Ndeni yo mponaka te? Non, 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 okozala ami de tout le monde te. Yo na ndenge ozalaka gentil na tout le monde, nde masolo ya gauche elongwaka na gauche, eye na droite. Ezalaka kaka na misu na yo ami de tout le monde. Nde bato batongaka baninga, yo omemelaka bango. Mais ntango batongaka yo, olobaka nini? Yo olobaka nini? Mon frère, ma soeur, nous devons faire très attention na bato ya ndenge wana, po mutu normal, ate aza elombe ya ndenge nini, akochrétien ndeko na yo, camarade na yo, na misu na yo te. Soki asali yango, ça veut dire que ye moko asa identifié ennemi le plus proche na yo, nde oyo ayelako masolo wana, oyo ye akendaka place oyo babetaka masolo na yo, oyo ayokaka place balobaka mabe na yo. Ayokaka yango ndeni? So ntango balobaka, ye abakisaka nini? Akomiselaka yo te. Soki omoni ozaka na camarade moko oyo biso koko na biso aza kobenga makolo sata sata, akotaka partout, bengana ye. Problème na yo na vie eza nde ye. Soki aye, boza kosolola, tia ye mal à l'aise, kata lisolo. Soki akei, bozongi eloba, pusa ntana, bovandi nie neti bana baodéranger na classe, comportement bavard. Donc ye soki aye, bozalaki, aye, bovandi mpena. So akei, bozongeli, aye susu, bokati, parce que problème na bino na vie ezalaka ye. Nzambe na biso aza omnipotent, aza omniprésent, mais Satan azalaka na besoin ya antenne relais mpona kosala. Tala, depuis obengana bato ebele pembeni, omonaka te makambo no ekendaka bien, mpo bato bayaka kodécouvrir yango esi esalami. Baantenne, baantenne, les amis de tout le monde wana sont les antennes responsables de nos problèmes. Les amis de tout le monde, bango nde baantenne ya Satana na vie na biso, mpo makambo na biso ekendaka liboso te. Soki osepeli kocontinuer kobokola bango, yo bokola, biso tobona biso.